réponds pas na bolamu yozo sala pona ikulusu bato bapona Barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu. kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato banda kosenga yo obenga biso bamandiante motema ndenge nini oza nango baba ya milimo otikala kolemba biso te kotema malamu itunda yo papa ya milimo tu es belle chérie. Merci bébé. Belle. Je t'aime toujours. Bébé Olela. Olela makasi. Amoni papa te. Olela te. Olela te. Olela amoni papa. La bête à bébé. Bon le coup à boyo. Tedi nina moyo buma mwana ngai. Imbécile ni ama. Ngudia mama. Yo kasem to ko sezangai. Aujourd'hui, un peu solitaire. Aujourd'hui, c'est ma thérapeute déjà. Mais tu continues toujours. Il y a recours, c'est ma matin des aratina. Aujourd'hui, on sait pourquoi. Moi, je m'en fous. Donc, on va dire le coup c'est qu'il y a pire Rosala. Oh, c'est ça que Nalani a le possible. Il y a Pembe Botiawa. Na Pembe na Roya Basuste. Ce que comme Bakata na modèle na bango. Olikinga baile na susemi na sali tout tellement bolingo ezalaki na ke rosala makambo nga tsoso modela ko sala te o sara na bio wapi moi oh moi hein oyo moi oh almema bébé nana boteo lo bananga ye même moi 21 ans. C'est là au monde. Moi, il n'accepte pas ma parole. Bongo osé. Et puis, c'est une belle tour de belle, belle vie, une belle femme, taille moyenne. Regardez-moi sur le père qui toko. Sur la tête, là, bongo, ma père toujours sur la guitare. Ça te retrouve naturellement maïté. Quand on a quand on a d'accord. Dedi nelingayo dedi. Dedi na seleka boy po boyanga te dedi nelingayo pardon dedi. La dit maman 21 ans. T'as moi que 21 ans mais pas comme ça. Même quand on a 3 ans pour ça monter. Dadi on dit donc comme tata. Et puis on t'était sonné. Tata me connaît on là. Ayo na ta. Oh trouble nga nchoka. Bima. Bima na yoso muna za ko ozo kute po ba yo kuta na bomio na tumbio na lia o malema le moto ta ba chinote bima no ke wa pipi ko to ndeko ko mutala mondo ko solo babu ona risque
Non, quand tu as un katio, tant, na tu as congélateur. Papa na linga yo pardon. Ça n'est pas la belle version. Comme ça. On ne reviendra pas. Moi, je suis occupé. Je suis occupé. Moi, je suis occupé. Je suis occupé. Je suis occupé. On ne peut pas tenir. Même moi, comment on peut pas domicile? Non. Non. Il y a comme un ours noir. On l'observe même, pardon. On peut ça. Là, na robo mo na zo ba. Ko kasete na zo sepela na. Tala moi. Mais c'est le bé. Même c'est quand mon nom est pas ma bé. Pas bien mieux. Oui, maman. Mansudi? Olingi nini? Tata, Olobi? nazala pusa. To solola? Ika olingo loba ni? Tata. Loba? Tata, vraiment. Ndenge na yawe na ndako oyo. Ndenge naza kusala musala. Ndenge makamu nyonso eza koleka na ndako. Natalaka na lobi tata Sage. Aza mpenza mobali. Munaka tata tikaka mwasi na ye nyonso aza kuvoyage aza kusala. Ndenge azalaka famille affaire wana. Tata aza kutika. Namuna kulukula mobali na ngai. Ndenge pe tata. Atika ngai. Mona ngal kwa nani? Ndenge ya kuzala na confiance te. Nena mtata katika ngana banda kusala. Yewana na lubaka. Na mitungisa makama kasi. Lubi tata Sage. Afanda ka ndenge mama dali ninga kendaka ba voyage. Muni tata tufanda ka pe na bakulu mingi. Kulupe baluba ka lubisu. Muni mwesa za kukanga manisika wana. Seke lenteleza wana. Sotu muni musa za kende alingi kaka kuna ndakwa mama fanda ka mingi te kaka voyage seke inteleza liwana tata mwana ngaki na luba tata fula misu intérêt nini? Est-ce relaxi nini? ufungula misu ninga kindaka kuna muna pe azalaka na ndaku mususu kuna Eyo relaxi nini? Après bala mususu kukende pe kaka boye ndeka tufanda ka tulubi mama kuya mama payete relaxi nini kasiti? yango mususu azala mobali Yo Matsu osaka nanga? Hein? Tala so lingo garder musala no awa kanga munoko na yo. Oki? Oyoki? Natuni oyoki? tata nasulula kande mingi na Natuni oyoki? Aizonga musala no. Keba. Kele. Tata, mama yeba te. Lima. Ndoki. Matsoni. Hey. Yo est pris à vitre. Yo est pris à vitre. Maman, obandi liboma. Bambali sou porte na makasi ko mona. Na ko bengano awa.
cache jamais. Biso sikote yeba te biso ba Africain so ndoto zo yoka bien te mbala mo ojikaka obandi omeli kisi yo moko. Hey! Bon? Nini yango? Olembisi ngai njoto boye. Formule opesa yango esimbi te dadi akangi ngai abengani. Formule nini yango? Formule babenga Emmanuel Panju nyo formule. Oh, formule nini ya zolobela. Bufongola ngako. Mama esi na miso nete na comprendre te. Nasala nyonso mama esimba nango. Siko oyo ntango nauti ntango mosusu nayebisaki nde nayebisaki ke bamwa epusani obina sa formule wana mpo so mpe bamwa epusani libope evimbaka napesaki ye nyonso andimi na ye sikoyo ntango nasali formule wana otinde nga nasala kaka le jour naosala yango nasisika mpe osala yango navanda na kiti boyepa koti ayebi kaka bebe aza bien na bibebe aza bien atie litoi boye nayebisi bebe azoninga nayoki papa ye mbala moko mbata na libumu ntango biti ayesinga bimisa mwana amonaki yo ntango ojotia amonaki te mama nazalaki nakoma kaka te nzambe nazokoma te nalobaka na yo te soki ozala na sambe yo moko jwa oti okangi sambe kakakakaka oti mana nde olobai nazwi na mofinuku natie mofinuku na batisi bilamba nasali nalati na singe na poze yango awa sika na butu yo melama yo be mingi yo nzalaka obe boye ye maisha nakoma mosika yayoni ye maisha nakoma na formule mosu yo kosala motu te me okoka mpe makala te mpo eza ya nzambe kite na butu omeli mai olei boye te okosa mpena liso obimbisi boye obambi na motu no oya motu ya osala koyeba te oso mpena misapi ya nkoba obambi na motu na motu osala ye maisha nakoma mosika na bebi obanda otyanda biloko na libuma esala po ausemi boso ekome doucement ningo botoningo esuka alingaka jobe timide alingaka jobe timide mama nanga ye maisha nakoma lokuta akoma mosika na mwana na ye ye maisha yuza mayele te ye maisha nalobi eseno bacouple beyepwani basala bongo te tozwaka exemple ya nasiki ya ngebeni nasiki ya ngebeni mpo nini asala mobali na ye antonike ya ngebeni bongo te nani oyo babenga papa andre ye ninga akomani antonio wana banda obengele mingi lera azala na lwanda banda obenga antonio kia ngebeni papa andre mpo nini nasi asala ya bongo te tunasoko nasi asalaka yango te yasala te ye na mwasi antonio bazala ndenge moko me bebi na nasi baza bandeko te mpo ninga nasala yango te na nzela nanga nde nalota nanga bawanga na nzela yo osalaka makambo yango na nzela yo yaka osisi likambo na nzela mpo okote ngai nga bamona te ngai nasala pipi te ngai ndembi ngai nkona ngai tumbula ndembi na ngai so yeba te na sansa ngai nasala bafomawa te apisi yo mbongo bonya mama botoli mbongo ne nyonso na oyo anga moko na oyo yapesa nyonso bote ade bebi na 3 points dada botoli yo mbongo abotoli nyonso benanga nkelengamo olibona bana bobe bibitika nano baninga bazalaka mayele oza mayele te yo obombaka mbongo mobali ayebisi ko ojobomba bakotia yo na nkutu likolo abanga te opesi ngai na nzoto kolomo adi mbongo nyonso abotoli ngai mbongo miso efungwama te mobali amonela yo
sika awa yo jonga kaye to kote ani Nasa na bashida na kala. enteleni ni yo kenda kikuna na Basa fomi ya bibi. Mama siku unazungi hiyo sipela tendi nazungi na maboko na huko. Chongi maboko. Kisepe ni bala. Chongi maboko wolo. Uchongi maboko pomba, chongi maboko wolo. Bajonga kana mbongo mama eloko ngai na yeye nango yango. Atika na nitakusi. Elo na yina yango toka na kame. Sika tokotea na banki. Ese mwana vile za kisto de dia bominga kuna mwebi ko peto de dia betinga kuna. Mpona botangi mayele na yo. Uchongi mayele na. Uchangi mayele na. Mwana mayele asaka kalikambo. Mayele chaka kambozo. Atali boyo kwa. Mama na zaki ngamu na kata ndo kuna mwana eda bite te unaosala bimakambo pise ngana sala. Wana ya lengela kiyo. Aza mokolo. Aza mokolo. Dadi alengela kiyo. Dadi mokolo. Atenga ndem dabi na soboto baden. Jabi loko koti jabi yasa koti kango awa ngani na sala na ngoni. Ngai na sala ngoni. Akoti si mabo bandi makambo. Neba bandi makambo. Dabi na bando tungo lo pipini. Wana bosa nga ngate. Ninga bafungu kamiso. Yango yona ndimitete na mbongo na yo moko kokende na mpoto. Pisa yoto luwe mama na tata le miti ayo kamela mona pa le bit a petingai o soye na minote jana benga na no melinde bundes ayo kamakambo o melinde bundes na patisa mokango de bundes bayo kana no makambo to bakiso pilipili na bashi shunga yanga wana bunguna kwa kuswa yo mi no wana ngala kuswa no mama nishe na kuswa mi longwana o yama nishe na longwana Pome sana moto na yo. Na kele moto sana moto na ngai. Moto mabe. Yo moto to ya na ba futimate. Ngana zo na ba futimani. Yo moto zo na ba futimate. Yo moto zo ya ba ko tunga ya so bibite. Ko tunga ngai ni kambote. Ko tunga ngai kambote. Tunga ngai kambote. Kamba bongo moto sana bongo bongo moto sana bongo. Moto sana bongo to zo ya ma bongo kwa. Serge, chérie, mon amour, réveille-toi non, s'il te plaît. J'ai envie de toi. Je suis fatigué. Hein? Je suis très fatigué, vraiment. Laisse-moi dormir, pardon. Je t'aime. Non, il faut satisfaire mon âme, Serge, s'il te plaît. Réveille-toi. Regarde-moi d'abord. Chérie, pourquoi tu me fais ça? Hein? Et comme il casse, tu voyages, misuko tushenga te na komi osenga ya osenga malgré na osenga mopimelangaka non chéri naza en tout cas naza d'accord nango te nabi j'ai besoin de toi. Darling, écoute un peu. Je suis tellement fatigué. Et Zanzoto, hein, naza juste fatigué. Il n'y a rien chéri. Tu me laisses dormir tranquille. Réponse wana nde yango ezosimba te entre nga na yo parce que naoki tellement malili naoki malili makasi et puis mon bébé est à côté de moi donc nakosa autrement te chérie. Il faut qu'on satisfaire ngai. Darling. Fais ça par amour s'il te plaît. Darling. Darling. Qu'est-ce que tu veux au juste? Non, pour ça, non, chérie. Je suis tellement fatigué. Hein? Je t'aime, bébé. Allez, dors-toi. Non, pour y a comment? Pour y a comment, s'il te plaît? Là où tu voyages, et n'a manqué mon bal n'a pas tant nous sommes dans un voyage. Chaleur mon bal n'a pas manqué mon. Et n'a pas ce qu'on pimbi n'a eu tu me dis que non, tu es fatigué. Non, non. Serge, il faut satisfaire Naï. Et naza moi sinon quand même, je suis ta femme. Naza femme non légitime, mais ça te que au le côté non. Naza comme na conseil on te pas à devoir na yo. Et obligatoire faut ça là.
Tu sais que nous autres, nous avons caprice. Nous sommes fatigués, il y a quoi? Non. Quand ça peut, on a besoin de fatigue dans mon thé. Quand ça besoin de banangai, à satisfaire ngai. À quoi que ça besoin de ngai, on a un sucre, on a pour ça n'alia. Bon, ça va, on les fait demain. Ça va? Non. Non, on a pour ça un sucre. On le fait demain. Je suis fatigué, je sommeille, ainsi de suite. Demain, on a ok, bah quoi que ça va m'accam nangai. Et alors, bah bleu on a côté pas battu. On a besoin d'un sucre. N'a besoin d'un psycho Serge, n'a cicaté parce que tu as dérangé bébé Zola là. Bon, ça va. Ça va. Ne sois pas exigeante. Ne sois pas exigeante. Et je vais faire la fatigue nanga. Ok. Satisfaite ou pas, laisse-moi faire. Ok, je vais. Ça va? Tia sapato na sakosi. Biege zate? Natiki. Oh, utiki msundeni umdokei. Oye tika lia yoka so zonga susu. Sapato. Okay, nano lati terpa kena. Kasi no rato kuna yeyu to ile no. O blue na yela kona oyeba ngoni susu. Denga na yela obiloko ebele. Mwana. Soka kayena kayibina uthi voyage soka akatisa ye akumbi ayena ngobilo mfuna koyena yena aba stop ali boso ya yo zalaka bongo ye nanga tolobeni nazala kolimo beprof bona maju mangitu kulu oya Grenoble ba tindelo na kati mange la reine de l'Autriche manya zakatanga ye. Mais quand même la monnaie a changé. Parce que l'habillement est l'été. La monnaie pensa au changer lamba. Ah bon, na changé bata. Baby yo yebi bata kote ba silika ki ba na chanjaka. Ya chana na fils manga yobi. Oya Marie-Jeanne yebi sa bui a chanja baby lamba. O azokanga mingi a biso batu msuba basama baso yo tout passe. Wana seke fona na sengela obiloko pa jano vuba. Elle service atindelo bakoli bamai oyo linga mpona moi de bakritère biloko oyo linga j'aime comme ça, moi je m'habille, j'aime pas les biches comme ça. Trop sexy, hein. Non, j'aime pas trop sexy, j'aime comme je m'habille, ça me laisse un peu. Ça c'est Oui, c'est intéressant. Ça maman, je t'ai dit, aux la ça maman, aux la ça maman, on a vu aux ambines, mbinga famille bongo yo oza mukuse metala ça c'est ngana kokala ngaza munikwa na dimbola kazi yo na dimbola tai moko oyebi yango penza oyebi ke na dimbola yemi maloba biso ça tai ngana papi bola bi oyebi mwasi na ngana dimbola ndenge wana bakokana bon biso eza famille na biso omoni bebi te azolandanga ngai moko motena bina comme ça vous ok kasi nalekina yo akuti yo bando oyaka koyo otali biso ozongi oyo otali biso nalekina yo nandaka bato akuti obepa tobenze matoi awa ntango tobenze matoi awa ayoki aza ja adulte ayoki ntango tokokoma susu kuna moko oyebi alalaka mingi te mwa mafuta mbila nelongi mpo akoma sembesembe nodali bakuse kwa na butu kwa pude dalingo na butu soka lingala la ma pude na njoto baby mapude na njoto mwana nekuse niso tangana ba oreye pwani oreye mwana otambona ngoza oreye eza te nani wa oreye eza njoto na ye yo moni ya te butu oyo baba ninga ba yo tekende na ya mobali na yo masaka ye si na makolo ye mpona na ponge jwa moya kobima te
Ah, mon qui est? Ah, monsieur Chalaboué. Ah, je le vois la mère. Vous devez rattraper la mère du conseil. Vero bosanga kotindela yo ekoti lokolo. Vero bosanga tindela ngai. So atindi machine. Soko yo longoli ya kotindela. Tina muna mpepe kota na mtuna ngano chami. Miko moi. Yo komina nizibe pia. Na moi. Chami piko pike. So mpepe chokota na mtu chami piko. Sika yo moto kwa mama jambo yote. Nani Victor Baginama nana sikar la baye nako famba bote ba stress ya mala na kena kutana ba kamera na ngalo ba uti na mapoto baye bazana fresh na kende na solo la calme to na kana butu la salini etse mutu na nga na ligne na ba stress te ya Depuis que bata poto pe baye bébé hein. C'est normal. J'ai kulanga pa bakia oya. Jamais. Oh, albaka oya na ayete so yekenga benga ngati. Yebisa Nancy ya. Yebisa Nancy kala at no bani yeye na biti. Ala kama parfois yebisa. Nancy kala bomba. Kama na aloba ka ndemo na tanti Jeannette Kikita. Bazana Bonjour. Attends Victor Baginama. Surtout na linga ke son loba. Ah mon amour c'est non, femme de prière. Victor. Asola bien makasi. Badinama belle fille. On m'a dit que là on a so belle fille faut qu'on soigne relation. La vie, faut me quitter nzamba sani. Atombolo, quand il tombola. Oui, ne me quitte ici maman. Oui, ne me quitte ici maman. Elle est qui tique ça te. Ne me quitte ici. Elle est qui tique ça te. Belle fille. Papi Bola fidèle à moi c'est na. Papi Bola belle fille. Si on a vidéo là pour envier bango ngabiso masonga mobile aura papi Bola na habité. Na li Bola za erreur. Ah, na mibali musuba tikali baba confier sa mibali. Qu'on va compter mon amour. Écoutez chérie. Même so yé Irène. Nana bima yé dans des habits. Irène. Vraiment. C'est le chef. Oui, c'est le chef. C'est le chef. Maman. Fika. Là on a vu ça on a vu meilleur. N'aime que la scène de ma vie mon amour. Na maman puis maman de petit maquette. Là papa dit l'homme donné. On a vu on va parler la biso on a vu arrêter. Ah, ils ont dit que tu es au bouc en télé, papa. Oh, il y a un bouc en télé, il y a un bouc en télé. Belle fille, moi, la télé, belle fille. Belle fille, non, c'est la belle fille, non, belle fille. Mon amour. Maman, tu m'aimes. Oh, moi, ça monte, je mon amour. Badia, pour le bazar, en surtout. Moi, c'est la qui te boy. Maman, l'église est sale. Lende sangai lelo na koyi soka lende sangai atsali na molimo mabe bilo musubo yango na ndako mama buzo ebate yo ya meka munda ntoko yo ya bafiona na ndako ngana yebite abebisi to mona ka nzambe basala nzambe ezanga ite belle vie bilo mususu kwa secteur bilo mususu te mbala yebite wena mutu na ndako ntoko yekina makamu na ye o ya sala ki yo yebite c'est mec ire ayaki na ndako ngapi na yebeki na ngelo nzoka azana misala mabe ayeki ono nakangaki belle vie soki $10 etikalaki bonga moni mwasi nanga comme j'aime beaucoup mon amour nazwi $10 na pesi nzoka $10 onga na pesaki ye ake nango kota mutu wana batie ngai nga na baplace ngo nde bato balingaka dollar nde nga na balokolula Dieu grand mabele kitishi limbisa ngai nakofukamela nebi kosamelaka mingi nakofukamela limbisa ngai chéri mama koloba ndoko bingi te sika nani ondimanga pardon na ngai te nadi momo pardon na ngai chéri Belle lobe là. Potensa mungi c'est que minisa ma. On les laisse pardon. Quand on les laisse les cas. Quand on les laisse les cas. Comment nous avons hein? D'ailleurs, moi quand on a bimé na ndako na yo on les là. Nzambe ayebisi nabi arrête de pleurer. Je suis là pour essuyer là. Dadi, apangusanga ma ya miso. Moni motema ezoka bapota. Ekauka. Akausi. Sikondo nzana n'a un problème moi je te pardonne à 100%. Mais aux hommes yo
C'est déjà trop tard, Daddy. Voilà. On a un lingo sous-soutenu, on a ça hypocrisie. Tout ça, nous divorce. Divorce, nous avons dit, Daddy, mais non, tout ça, on a réussi. Toujours ça, c'est aussi civil. Oh, ça, c'est vite, mais fils, Daddy, on comprend le la vie est belle vie, oh, là, il y a encore une belle vie. On sort belle vie, la balabala, t'es pas comme un endroit. Okutana na bapara belvi obenga na belvi oyo benga ni belvi okutana kila bapara oyoka lito emoko kula lito emoko soza ki mobali mayele mobali malamu aza mayele le mwasi no mozana ndako moko abimaki kasi banda soki unazangula zoba mukonja ya zoba na leka ngulu lito emoko le belvi abimaki uganda kete kwani oya pa bapara na yeko expliquer que mwasi na ngai bobo azonga osaki atinda kingai expliquer bino abina ngazonga no bapara yo ona ni yo pesi nous na braza na faba mama kilo pas mama kilo pas mama cosine o ya miss mama kilo na braza pas tonton pas bien le bar na micro c'est quoi na ndo bande ozakolo baboete essaye angalo ndadi ozambrire pas ça moi c'est na comprendre ma belle na retirer na ça moi sinon te dadi oh c'est qu'on y est sous na sinon te moni hypocrisie on no ça wana dadi basi mo moni basi ma ebele pe no basilité ya kitoko no po moni so mona na moni ba pe na mona na baby ko continuer na yo bo ta ba bo simba nzete yo na baby yo ko tu mie chérie zema liboso ebima ka bon ya mi bale mato e mona ya mi sa tu misu yesu koyo même c'est ma soit sani Dieu est grand comme comme ma kama mulili ntsama moni singa ba preuve dati basi na basilité parce que au mona le rose no casquito babanda kolinga batika kolinga te donc non tikite olinga no kaka vous ne vraiment ça na kei kende na continuer ma vie na luka basi baza au mona ba couleur belle no basilité ya kitoko bazona ba konta mabaoya omoninga ko kontenga te omoninga esina zo déjà engagement na nga ko tromper moto te zana nyongo ya mbongo nakozana nyongo ya nzota mobali kana na nyongo no tanga pa yo nimto na nyongo na ngobosani natikela papa lia de mito futa te natikela pe na bana olanga ngo ndede mominga zana azo kaya na isa oh ya solo elle c'est que bongo ya solo bongo ya kodesa makoza no ndoto mwasi ya obe amanda nzonisi ya bisayenga bizana nyongo mbongo ya mutolia kozana nyongo ndoto mwasi oko atota ofuta osali ebyo biko sali moi mobala ta lindinga zana nzamba yoka na ye mais ke ba mosalira oh moi mwasi ya nzamba zala ndenge mama donc oza mobali olinga naomelango tobotaka bino parce que naboyi bayesu bakakola yango déjà nakomi awa oyo faut sosango $35 parce que na super cher tu vois babiloko oyo toye nango ka 2 personnes kaka ngai na anaveta ya ye eutaka direct France ya ngai nde ezouta Dubai mais toye nango biso mibale toyeki na bacontener ye na contener na ye ya France na bakoli na ye nga mpe nauti na oyo anga Dubai na ye nango donc il faut te kango kaka na baprix oyo et puis bachokola oyo eza nango cher te mais eza kitoko koexagere te kaka oyo nakomi awa koexagere te parce que nayebi pourquoi natie daa baprix wana tu vois ça ozomona donc oyo nyonso eza kaka na baprix abordable nde natie yango parce que yango eza nango naoteka yango kaka na baprix moya bien malgré olobe ya tonto Serge oteka ngo kaka te yayi nde nalongolaki bachaussure oyo ya bamibali nakomi baprix nango na kaye natie baprix nango na kaye soki moto adiscute eza problème tako olongola $5 tu vois na baprix oyo nakomi na kaye omona et puis babodi oyo eyeki badouzaine toi vraiment obandi kozwaka babiloko na ngai ya koteka obandi kolongola moko malgré nayelaki yo
Makasi, regarde-moi ça. C'est très beau, hein? Très joli même. Bah, Oyo, Makebiwana, Natonka na pia solde. Nabakitani babino, lonani pobolia, na motoki nde bozwi lifota, po vivre yo lukaka, débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman, débrouillez-vous pour vivre yo lukaka, débrouillez-vous pour vivre. Oh, bonne chose. Nalambaki bado mfulu wana yeke kutonga na kati loko wana umelili wana bachika kana kati wana ndinga na meme la mama la mususu pena lambaki ko Oui, ça m'a cassé. izali na ngombe na lame Oh, koli mususu eza ya ngombe. nasakizi yango esika nyonso bo nyonso esika moko Pona kolamba ka mbwengi te kasi oyaka na mbwengi te. bango badingaka bambwengi na biso wana te mama le ulamba fufu nga nasala nalala nani moke nasali mingi Ulala. nalala Nayebi te te ozosala bepo ya susa mobali na yo. Nabakitani babino, lonani pobolia, na motoki nde bozwi lifota, po vivre yo lukaka, débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman, débrouillez-vous pour vivre. Ça va? Allez, tu me dis quoi? Tu me disais quoi? Je me disais, quand tu es avec ta femme là. Allez, viens comme ça. Ouais. Dis-moi, c'est ce que tu voulais dire? Je disais, quand tu es avec ta femme là, tu fais des choses qui m'énervent. Oui, non. Parce qu'elle n'est pas là. On est ensemble maintenant, non? C'est pourquoi tu es près de moi. Alors, Yolingani. Pendant la journée, nuit et jour. Maintenant, ma demi-journée là, ça m'arrange pas. Voilà, tu sais, oui, Azali, les Kaoloba Azali, mais Bolingolangi Zara plus yo. Et ça l'a passé parce qu'elle a trop éveillé. Son Bimana pour tout. Mais maintenant, c'est soulagé. Bon, il y a des fois, j'ai fort envie de toi, mais ça arrive que moi, je m'appelle Zate. On a atteint un bouton, on a essayé la texto. On a commis le lien sur WhatsApp. On a gagné les photos, on a tiré le bout, on a litama. En fait, quand on a la ranaïe, on a la ranaïe, mais on a monté mananga. À ça la raté, je te dis vrai, oui, je te dis vrai. Mais je m'en bats solo. Pour les bisons. Pour les bisons. Dans les bisous par rapport à parce que tu es là, tu mérites tout mon amour, tu mérites tout mon affection, tu mérites tout, hein? Tu mérites tout de moi. Hein? Tu mérites tout de moi. Dans un aïe. Hello Zanka, hello Zanka aux oiseaux. Zim. Oh boy, amour. Ah ouais, on a été mes zim. Oh, ce qui est. Dans un lieu à ta appartement et pas en aveta. Au Vandaratawan. Oui. Au Vandaratawan. Mais à condition que plein soyez na question comme ça de là n'a pas provoqué un voyage non à Chine mais naza nanga wana. Ah oui. Et ça neni so auti Chine yé ngapena à Chine. Dis-moi, est-ce que tu m'aimes vraiment? Je t'aime de tout mon cœur. Ah, sûr? Sûr et certain. Vous voulez? Linda Like, tournayo, isa tournayo. Ngouli, la grande dame. Bana wito izeneto ya Isenke mio bana wito izeneto ya Tende tolo take tumba izeneto ya Ilangana zambolyo Ona kamina suka bandeko Ya oya besize ngomboto Oh
lianza na kati ya sine bandeko. Oh kati la brésilienne oh na kati ya poto e bandeko. Ya besite ngombo te o. Kati la brésilienne na kati ya poto e bandeko. Ya bongo. Ya bongo. Ah, ito kanangai. Ya penza makambo salaka. Mwana ba propre. Na bangisa ndako nangai te. Utambo bebo. Natumika boye. Dalinga tiki yo tambola be joto pole. Kaza kute. Na profiter kwa zana voyage na yamba. Manga mwezo le kapuna mama na yiki kama oyo ndi enzo ko pesa ba solution. Oyo ndi ba solution. Kamboli. Tonton Serge Mobala eda. Mikolo kokotela na chambre. Ayi bisanga ka lininga yi. Parce qu'on a eu bâti maman na boya. Nous sommes mal à la tête. Oui, mais qu'est-ce qu'on a pour chaque jour, Mikolo na chaque jour. Alingi ya. Maman zo linga ngai. Ayi bisinga so na ndimi avant de faire voyager nga. Avant de sinde yana na voyage pamba. Ya soka he ya tininga. Yo muzo lekela na mutu na ina sandi. Omoni lelo kati la brésilienne aza na Belgique mpona miso makasi. Likambo mususu soke jo ela ya. Yo moko tali boyobi te. Tout c'est men à l'homme. Hein? Eza osala kalokola nini te kasi likambo mususu osali mabe te. Kasi aza mobali andeko na yo. Aza ngai moto na boti ete. Aza cousine. Ngai na boti obe yo moko. Alors soko motati yo misusu koza kitoko hein. Mpo libanga baboka ko be na mbumo oyeteri. Bongo yo kitoko ya yona ya yeza ndingi maka. Le couleur te. Ta sezi ko la toto ya miso bana yete esuko ba bino mi ba. Kamba bongo tango ya dolinga ya mpo dola ise ya. Ete ta sezi ngai na bui bon. Ta sezi mutae bate. Jane olale. Mutae bate. Sika ndinga kota yo ndingi na ebeli yo ndinga kotela kiyo suka na eboni apike na ite mama oh pati nanga moto ka mama sikuta makoti obikisi yete abikisi kau makoti siko na bane usa mwana bizeti kwa comprendre que yena sepe na ngati mais ina mtima nazaki na ngosi pila mbala moka kama découvrir nga onaza mama lobi na po epai na yo elekaka te ayeba te mais aofaire voyager te bongo kitoko yo sika saka moni ya dalinge sai neti bolo eza te obeti yango neti bolo moko eza te kasi yo oyebi na ntango otwaka ye c'est destiné lakisa ye dekwati ye capable ke yo mpoza mosi okoki mpe na kozwa ye na kobotela mpe ye na yo mpo eza nango lisumu te kasi kobosana te likambo aversema mbongo misu bolingo mbongo mpo epai ya dadi yo kolanda be mbongo ajolinga yo fungolo bite mama na ngai nazala na mposa mama na ngai alungwa lokatere mama na ngai asomba mpango mpo ngai nazala na mposa ojwa mbongo epai ya sezi ngai nasomba lopango bongo na kotikala be obutelaka boye miso na mbongo kaye oza kuna kaye jokota oza kuna kaye jokota oleki boye kaye jotonda mama kuna mpe na banke mbongo ezokota osala be bongo si ndeko na yo ayeba te me yo osalaka yango siko obomaka yo benelenge poni sika ndenge obomi ye nelengi boye ntango mosusu beti eloko moko awa afobe kasi ye tali yo te yo ovanda bemo awa nasa poli soki alobi no bitinga ipai na mama beboye
Aina mama tumesana bebo. Saka tolo bojo japo. Bongo. Yali yana mama. Yana langai. Baby de baby. Bebo bongo. Mama na wewe sika. Na isenge na usomba kaka. Tumone bimina ni papa. Naiki na moto? Naiki na moto za kibandi. Yao naika na yeye misalo. Soki Tika gani mwako na Josa Musani. Mobeti. Mama. Beta mbonda makasi. Si mama. Kende. Ote mama be, ebanda katango, bokomi kobomba, bolamu ya baninga. Avava kumisa yo boy. Gulingana gimakasika. Awafuka mili mwasi na ye. Ala tibigini. Uyu nini? Bang pipala taga yung goko. Kasa pusa na kumbali kumati sila ako. Mamu, usali luzuwa. O hindi. Kup na bino mi bali Kup. Sa nguling usali la tatati. Ucheli Uyu tata buta yo. Asa lagi kitokte. Yuso kitoka mama ko. Tata Zara boy. Tata lubing gainde. Hindi nga mansun na tsaka gainde. Oy, sukoyo. Mwana. Amemi kitunga ko. Malamong ko wana. O kasi besa ko kabango na bango ko. Mama zate. Oya buta yo. Mama na yo azate. Masarap ka na tata ko. Kumusta ito namin nun na? Tata mo na nagagi ang siya ni Bolsel, Tala namin tata siya. Maman. Au lieu de musala, au vandi na oka osaka na ba jouer, hein? Ça va. Ya au vanda to so. Na salon assez aussi au sali. Au mongisi bien. Voilà maman. Moni nakati ndako yo. Nous avons basimi balé à part moi madame nanga. Nous avons basimi balé. Alors ndemo sala ka musala nyonso yo moko na ndako obandi na salon ya yase o matili kolo ke na ba chambre et puis ko ke wenze na kolamba. C'est comme si baby a osane le côté na ndako. Alors de plus en plus, il y a le côté, de plus en plus, il y a voilà comment elle est sortie. Il y a même téléphone, Nicolas Mesa. Hein, les a anormal. Bébé, il y a de plus en plus de néant. Voilà. Il faut topper sa bébé Moussala. Hein, il faut aider, il n'y a pas ça là, Moussala. Alors, Yoka, alors, mon histoire qui maman a voyagé. Ngana kanisi mikolo wana yo vanda kana na ndako. Salaire na yo to anufuta oka ndenge ezalaka. Donc soki maman voyager yo ovandi no na ndako mikolo wana. Cela va faire que baby asala ba musala a osala ba misala na ndako azo travailler. Tata Serge mama oizali musala na ngai. Soki baby mukuyikulu kila baby musala. Bulukile baby musala na kuilo. Ngai aweza musala na ngai ngana bana kupsala wa. Mansoni. Tata nafana lisusu na nda. Mansoni. Mansoni. Tata Serge ndaku na yoto yanga. Yeyo tata. Voilà. Et sa décision nga munazui et puis soki yo ovai na ndako. Yo kantini. To futa onde to futa kayo. To pesa ombongo na au complet. Na yeba ke kaka baby lo ya baby na ndako yo ngakulunga ngamusala. Na yeba kinanga. Elonga baby na ndako yo okuta baby na ndako te. Hein? Yokuta baby nanda kote. Baby c'est ma fille. Asa mwana ngana zoye mukele ki ya madame mena boko la ke banda za mwana muke. Na zoa baby na âge à 10 ans. Alors, ce qui madame a voyagé, yo au vandi nanda ko pa na bino. Baby va commencer à travailler ici, ça va? Ça va? Kuyoka kaka ni Mungu banda ikuluba nilipuza kusilisa naza kuyoka kaka mengana sali bebe lokute dad nana sala ka musala na ngai ndinguza kumona ndako deja na pamusi na bandi
bandi kusulula na batininga na ngai. Est-ce que kama munini mabenga ntata ngana sala? Baby asala kaka. Asala. Ozandoki? Hein? Bato bazoya kolukanga awa. Soki baye, pesi bango place na se, bavanda na se. Bavanda na salon assez comme ça là. Na sukola so na sisi na kiteli bango, ça va? Oya baby, soka ya na téléphone ni an. Kakaning na ba nagbubay? Umunayin ang wana, tulunga. Tumanaguya malem-malem. Ezani? May naman kaya mo isawana. Nasusupay na tukisi deja, isaka kawana. Nukula mama, ndenga kaya wana ko. Avoyage wana. Yake ndakakuna kede kumila kuna. Nangona tata selji palo binangalubi. Nukula mama zate. Ngapena yakali susu kumlate. Nukolo mama kuya, ndenga pena kuya. Sukundi mama kaya deja don. Jika kumukolo yako yende yo susu nanda. Tata lupina ngabongo. Tala, sieni. Uza kumone. Nakubia. Ngana zala kamutima mkuse. Nakukikutika. Nini zabu? Siko kutiko bien ya sikunga moko kana nda kuboye atayi moko siko. Tata selja lubi boye. Ngana ya kufuana na ndaku nangaite. Oh, nasa kuluba na nasa kukoma te bulindeng. Tata lubi. Nafuzunga na ndaku nangalibala. Nafuana. Mukolo mama kuya. Ndio yoki. Ngana zungi lumusala. Mutimi tala ko beta. Donc siko ndenge tabu. Ata moi quelque chose va pêcher te. Pour te faire na moti moi mikolo wana mama koya. Tata selja lubi po. Mbomo ya suka sanza ko. Akupesa na ye. Kanga ndenge ba pesa ko. Meya kuzwa ya posi boy. Tata boy. Yang muninga na yibi. Ngana yaka na polivision boy. Yibi polivision. Ata pour te provision to mona ka patron minene ndeti ba lejangu. Apesa ka babe ba travailler na ba congé. To mona zo pesa biloko, azo pesa na mbongo. Yo pesa biloko suko ba makara to ndo kusomba na nini? Ba biloko mso etika to kusomba ni. Kisalo ngo lelo pe na bo na Afrique eza ndenge nini? Mema mliyoku ndumuza mwana. Yuko za mbala mkula set. Tina makala kama leo kubimisa mbongo boy tena posi na yo mungu ya mbali. Usimbo mpresi. Yo yebi bien que na sala te. Espoir na ngani useza ka pa ni na yo. Siku musala maka ka lokolo yo konjela bana ke ngomo na makasi ata yo moko. Est-ce que na bigi ba tozo? Mama le. Oyi na yenda ngo deja. Uye makala yo peluka. Na usango wapi? Macho. Dala. Mimi membu ngani kwa ma. Nkedi cha espoir yani ukwenda kuzatoela mwe bibe dia leba ngedi konje. Butu na macho zo wiseli ukamedi bokeke. Mama. Mvulu. Aye me fuidi kwa me. Mvulu. Ngepe. Mbula mbo. Mama. Macho ta. Menge mbongo. Ta mebe haina la espoir konge tala macho. Kisa rugi chia bunga na macho. Me ine mbongo kukaba.
Papa, vous avez un téléphone. Moi, Tala, Zuma. On nous a Nasa kuzongisa yote. Zuma. Utaza kufana ndawe. Kunakakati bamuna yonde masi. Uza kumona ngamantsweni bakuleli. Nasala ka mosquito. Me tangu nazali mwasi balubi mwasi fukusala. Mwasi fukuyeba musala. Ndatinga boy natikinda kunanga libala na ikulukamba. Ngai nafandi kaka boy tata seja bege. Mantsoni ngalo bitata selis. Napusa na pemene tata ngai. Moni. Kipo nyete bilamba no fusuko no. Foi ba. Moni baby ndenga zaluwana baby azali mwasi. Baby ndenga zaluwana baby yebe kulamba te. Ngalo tata. Ndimi. Mantsoni mundenga kuzaliwana na baby yurukulu yebi bamisalo yebi babote uchaka babote ulataka kitoku yebi pe misala na yo izalukumu pona fami na yo ngala lobitata nasala kolonele ya fami ndenga uzawana tikile baby asala kanini misala kuma kukabula siko yu baby nasala yanda kukite tuna baby asa kulakisanga makolo na ya kuzwa oyo baby blacks masa busoto yokupesa ngamantsoni bakuleli nanika lufulu ngamantsoni nazala kamona musala ya mama dalininge na tata siege soki yopomunike ngamantsoni abanda kusalila ngamusala mantsoni abanda kusukulela ngabilamba mama engagement na yo kaka mbongo na yo mbongo bafuta ko pona ndako mo mezaka pona ndako te voir bilamba na ngata ba sous-vêtement na ngafo sokolaka ezaka pona usala musala ndako ko pamusala ba sainte fo sela nga nyoso bilamba onde na bezo na ngona lata lobi na kodima nango fo sokolela ngai fo sokolela nga bilamba na lata ngolobi tata na bino moko mutalo baki nga ko sa musala te ye da ngona place na simbelo na sala apa kolia elongi na sala kana azokumuna ngulukumbu mama okusukula baby ngana za mantsoni bakule kolela nga bilamba obona na bezo na ngolobi na lata na lubina kusukula te kosokola ngana yebisokola na osibo te siba ngabe na sukula okosokola ngana ya lumoni ndo kutaka bonga sele wa pesa kwa zaka pona sokola basente na bilamba na ngafo sokola ngo naza mungu wamala kusala do fo style ya mama dalili tela sokumoni ngala porta na yo fo style ngai bonga ipena ko mina ndako ngai kaka mwasi na mini boy nzoka ne musamu ye mama taisez-vous, c'est quoi ça? Maman, ngai na ye awa présence na ngezo le le côté eloko ni ezoleka mama moninga ineneza boy suki na mati ata mubali abala ngakukaka ngati mama na fandi ayo ezanda kwa mbali na wote ayo ezanda kuna nga patron na yo expliquer ngalo ni ezoleka tata selizi afandisa ngaya wa mantsoni munengi yusa wana ikupusa mwasi bedi bendenga zalwana asa mwasi lukulayo banda lelo musala na yo na baby bukabulaka mama ndangu tata lobi soki nasali makabo tata te soki na manke tata donc yo na ndako ko se musala te so bebe sali te baloba kituka bon akosi yo nga na engagea yo aposa musala nyonso etali ndako oyo oza na droit ya kokabwa musala na bebi te parce que nafuta ko mbongo e bebi qu'est-ce qui se passe ya na ibisika bilamba o asokolela bilamba o yango ekomba problème nyonso omona alobi bila mwana mwasi abungaka na lukuta te yo za mwasi ngapi na za mwasi nika sikoyo nakosi bafuta ko te musala nini oyela kosala musala na ndako te ok nayoki bino mibali bebi oza mwana mwasi esi okoli mantsoni aza na droit ya kosimba bilamba na yo te na engagea ye awa te mpo asimbaka basu na yo anikaka babilamba na yo ntango ozolata bilamba yebaka place ya kosokolela yango savon eza kuna lokota bilamba na yo kende koneto yango yo moko aza moto ya mosala na yo te ok mantsoni ezala dernière fois nango na kati ya ndako otombola mongongo na yo ocreye na ndako na nga
nangaja yo awa kosala mosala nyonso nalobi sauf bilamba ya bebe yango wana mama bangambanga na yo parce que otokrache bétise awa ke serge aloba na yo bokabola mosala na bebe nalobi sauf bilamba ya bebe nde oza na droit osimba yango te nyonso etikali ya ndako oyo kolamba kobongisa ndako nyonso mitinda nyonso yo moto kosala yango. Et puis j'ai remarqué il y a des poussières ici. Hein? Aux autres nettoyer bien, regarde-moi ça, regarde. Regarde-moi, regarde ça très bien. Tokon baninga. Tokon baninga osimbanga, ya osimbanga tina nzoto. Na futa comme bon on peut au felete. Ah on sort ça comme ça la bien dans nos 4 yo on a fait du mois. OK? C'est la dernière fois. Manchunya gani? Hey, mama lo bidisha. Oni okay ouais, je t'ai dit qu'on a obanika. Il va kuna ndako pale ya Serge Kinga. Zongi donc la gani déjà. Alô, Yaya. Bom dia. Yaya Peka. Toza bien. Kaka yo mikolo ozobenga sute, bino balingaka babengaka bino, bino babengaka bato. Kasi nabipaki mpo nayebiso problème ya mama te, mama nde moto abengaki ngai. Ayebisa ngai nayebisa o boye, bango kuna na mboka, basikre, bakafe, bamiliki nyonso esilaki bango. Donc yo tina mbongo mpo ngai anasomi na bango baprovision natindela bango, yango wana na obipele yo. Eboso totungisi te totungisa nani. Ça va, yango wana kaka na obengela yo. Olobi nini apeka? Yo moko ozoya. Eza na oka bien. Yaka yaya. Nasepeli kuti yo moko koya yo moko osala ngo. Oya njalufu. Ça va. Merci, ngabe na oyebisa bango. OK. Ça va. Merci. OK. Bye.